God yantimanti Afelika diampa di finamene tuwa Kabu diabakeluba Uluzororo batanda wakungu tuleno Maganda mababusa mafutu kayotama Osawe nina ninga masina makikulu Kongoja futuka Kongo Uluzororo batanda wakungu tuleno Maganda mababusa mafutu kayotama Osawe nina ninga masina makikulu Kongoja futuka Kongo Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya mbali sina mene tungwa Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya Jefi ambayo mbita tetima na kukongo Ipanza kya Kongo yekivuka kantimanzi Jefi ambayo mbita tetima na kukongo Kongo ya futuka Kongo Jefi ambayo mbita tetima na kukongo Ipanza kya Kongo yekivuka kantimanzi Jefi ambayo mbita tetima na kukongo Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya mbali sina mene tungwa Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya Zakuna tatu zazo zina katulwa Uluzololwa batata makungu tuleno Siku miazone za kwanza zinatungwa Yevuka na ukivuka chantimanzi Zakuna tatu zazo zina katulwa Uluzololwa batata makungu tuleno Siku miazone za kwanza zinatungwa Yevuka na ukivuka chantimanzi Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya mbali sina mene tungwa Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya mbali sina mene tungwa Siku minazoleza kwanza zinatungwa Kongo kuimaka mbubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka chantimanzi Siku minazoleza kwanza zinatungwa Kongo kuimaka mbubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka chantimanzi Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya mbali sina mene tungwa Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya mbali sina mene tungwa
Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo, l'Afrique, la nouvelle Afrique bama batata bandeko ekozala vraiment construite bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Ah là là. En tout cas, fédéralisme ndi makambo. Bama batata bandeko balandi ya Congo bololo, tala biso wana toye lisusu na pokwa na lo. Pambate toye na édition spéciale Congo bololo. Eza matata. Eza matata parce que lelo tokolobela makambo ya solo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Pambate lelo ezali ya solo pena mokolo mwa mibale ya mposo. Mokolo mwa tuku mibale na mwambi ya sanza ya sambo, mobu ya koto mibale na tuku mibale. Bongo tokomi na ngonga ya zomi na mwambi na miniti tuku mibale na mitano, engi koloba ngonga motoba na miniti tuku mibale na mitano ya sima nzanga. Mama batata bandeko balandi ya Congo bololo topesi bino banso bayenge. Bambote pe balosako na bino banso. Iselo ya bino molobeli, mbuta bopele bobala, elingi koloba malamu koloba. Pona bandeko basala kama erreur na kombo ya mbuta bopele bobala, bakomaka yango na mwa erreur. Bakomaka avec B-O-M-P-E-L-E-T. B-O-P-E-L-E. Bopele et non bompele. Bopele bobala. Elingi koloba malamu koloba. Wana na lokota na biso bangombe. Bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc voilà, bama batata bandeko édition spéciale Congo bololo. Bokoyoka moto to yambi lelo. Bokoyoka moto to yambi lelo. Est-ce que ezali yaya? Est-ce que ezali mbuta? Bokoyoka bino moko tango tokopesa ye solo pena tuka maloba. Bongo ye akose prononcer. Bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Awe ezali Congo bololo. Bosa abone na kati na Congo bololo. Bozela te ete ngana sala isusu kotindela kabino na ba WhatsApp. Wana eza musala. Double travail musala. Musala munene. Bino moko bosa abone. Comme ça Congo bololo kokomela bino directement na kati ya bandako na bino bama batata bandeko. En tout cas bandeko bazolanda biso un peu partout. Bama batata bandeko na Mbandaka kuna na Ikanga ngenge bazolanda biso. En tout cas na Mbanza Congo. La capitale monene bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Ya Congo diantotela. Bama batata bandeko balandaka biso kuna epa mbuta soba. Balandaka biso solo pena tukana Kabinda. Bama batata bandeko epa api en tout cas baimboka bavandi kuna bama batata bandeko balandaka biso na Congo dia fois. Balandaka biso un peu partout bandeko na biso bambuta na biso na Gabon. Bazolanda biso. Balandaka biso. Kuna na Cameroun en tout cas. Oh là là, kuna bazolanda biso. Vraiment, bama tata bandeko na Afrique du Sud kolobate. Alors donc, voilà, bandeko na biso bazan Maroc, balandaka biso, na États-Unis, na Fédération de Russie un peu partout, bazolanda biso, na Sydney, kuna na Australie, bazolanda biso, bama tata bandeko. Lelo tozali na édition spéciale Congo bololo. Pambate, toyambi moko wa biso. Parce que mikolo yo demande comme belé. Donc, demande comme belé, meta eza muke. Pour na été tout kokasolo pendant tout cas koyamba bandeko. Alors oya sali demande na liboso to koyamba ye bama tata bandeko. Awa to futi saka bato mbongo te. Zalaka na makasi ya koloba. Bongo ya koloba ma tata bandeko. Oh pesa biso boye bongo oleka na émission lokuta. Yakande na bwanya na yo o pesa yango na kati na Congo bololo. Alors donc pour na ba mboka bako ko profiter na yango bama tata bandeko la de Congo bololo. Alors, sans plus tarder, toke na mboka ya Grande-Bretagne. Angleterre, papi, molimo, elimo, ya Congo. Bakenda ko bomba yango kuna na Roi Léopold II, na mboka ya Angleterre, na bandoki ya Angleterre, bazwa elimo ya Congo, bakenda ko bomba yango kuna. Le grand maître de Mandasin balobaki yango. Et sengeli un homme fort pour kena ko récupérer elimo wana, pour ete makamwa ko marcher na kati ya mboka. Soki bongo te, makambi kotambola te. Tarabino moko, mopaya na kombo Hippolyte Kanambe mwana tuti Rwandais. E bandeko na biso bana somi ya mboka Kongo ya race bantu, bakomi kofuka melaye. Kokomisa ye nzambe na bango. Ozomona te parce que elimo ya Kongo bakenda ko bomba yango e bato batikana bango lokola ba koba
bazo kovandela kokumisa kosagenoué pa mopaya babengi Hippolyte Kanambe le faux Kabila bama tata bande kolanda ya Congo bolo tokena Angleterre topesi bambote na biso kuna epai wapi invité na biso azali alors invité na biso akoka se présenter alors Yaya ou bien Mbuta toyebi te topesi yo maloba yo moko okoka solo mpenza en tout cas kolamusa mongongo na wa bandeko bakoka bambuta mpe bayaya bakoka koyoka mongongo na maloba epesa milio matondo kutana biso bopele bobala mwana kumuki mbangu mwana bankulu ngai nazali bongo ya ntita ngoma pusana pembeni ya micro s'il vous plaît puis pusana pembeni ya telefone na po toyoka wa malamu yenge Mbuta ngai nazali ya ntita ngoma na vanda mboka ya Grande-Bretagne matondo Mbuta matondo ya nzita yo vandi na mboka ya Grande-Bretagne oye lelo na kati na Congo bololo bama tata bandoko c'est rare boyoka bamama bakoka koya na kati na Congo bololo soki bomoni boye soki bamama bakomi kotelema deja koya na Congo bololo komipesa na Congo bololo loba ete mboka kala mingi te inge kangola alors ya nzita matondo mingi na boyeno na kati na Congo bololo pour la première fois yo omemeli biso lelo nini tolingi toyoka yo omemeli biso na koyoka wana bo kebi nyonso bongo biso tokoluka ndenge nini tokotuna mwa mituna na mai oyo omemeli biso na pokwa na lelo maloba epesa milio matondo Mbuta lelo mokola lelo soki yaya na bino aye liboso na bino bandeko na biso napesa pe mbote na lingala mbote mpona bandeko ya lingala karibu betwa mpona biso bandeko baluba ya Kasai po bomona ke yaya ntita ye azali mama combattante ya première aire ayebi minoko nyonso ya mboka na ye likambo penza na ye lelo penza Mbuta na ngai toto ye lelo nazoloba okombo ya pe ya bayaya mosusu po bango baza na misala baza mpeshe likambo ya lelo penza toputani liboso na yo Mbuta na biso to liboso ya media liboso bandeko na biso baolanda biso lelo ezali makambo oyo esalamaki na ndako ya lo ya Congo ne mwana ntemi ne makandala oyo tomonaki Arsenal le 24 avril ovi ya bato nyonso na media bato bamonaki ndenge descente esalamaki aso esalamaki na armée na biso na police na biso ndenge bakendeki kodétruire ndako ya longi ndenge babomi bato ndenge bazokisi longi nyonso oyo esalamaki mokolo wana Mbuta na ngai tokoka kovanda nyebo ete tokanga munoko to topese babra totalaka bango basalaka oyo elingi bango yango lelo ndeko na bino aye mpona kolobela makambo wana korépondre pe gouvernement wana na oyo bango basalaki mpo se bango kobome pa na bango eza nango eloko pamba milimo ya bato eza na valeur te mutu aza na droit koloba na mabele ya bakoko na ye te likambo nini bamakesa basala na mboka wana po babomaka bango ndenge wana bayaka soki eza likambo ya bundu ya Congo bakoya na armée bakobimisa baarme nyonso sophistiqué bakobimisa baarme bango basombaka po ebatela bafrontière ya mboka basalelaka yango te eloko bango bayebi oyo basalaka ezali kaka ke soki kaka bamakesa batelemi po babundela mabele na bango to badefendre badroit na bango po ezali likambo eza meme na constitution ya mboka wana il faut babimisaka baarme nyonso sophistiqué po baya kobunda na bango yango wana nde tolingi totuna bango makambo elekaka na Goma kuna oyo ezoleka na Masisi ezoleka na Babeni pourquoi bazwaka armée wana biso tomonaki mokolo wana te na police wana te pourquoi bazwaka bango te bakende nanu kuna mpenza tomonaka yake wi na Congo towana bagénéraux na Congo towana soldat toza na armée ya solo bamema mpe na média mpo mbala oyo bamemelaki biso na média mpenza botala nde toke kosata
potala ndenge penza sikoyo lelo tokokanga mutu na bango tokobeta mpe tokoboma. Oui, bravo, bravo, bravo na ministère intérieur, bravo po bino bopesaka ordre, bravo na ministère ya justice po bolobi mpe eloko te banda mpe makambo esalami justice ezalaka te mpona bamakesa, bravo mpe na ministère ya défense oyo edefandaka bafrontière ya mboka, bravo, bravo. Mais sikoyo mpona nini basalaka makambo wana te esika oyo mpenza batieli biso kutu na badrapo na province kuna basud Kivu badrapo bamboka miso etelema bazoboma bato bazozwa mwasi mama lokola nga bakamati nzoto oyo esika général yo général okimaka batisi kosakana na mama bakotisi nzete mais général epesa kokanda te mpenza okende mpenza esika bato wana mpenza azali vraiment okende mpenza kuna mpenza olobaki okoki kosakana na nzoto akwasi kote okoki kosakana bazokoviole bana ya 4 ans bazobebisa bavia bato bazokata bato na machete. Mon général ou bien mes généraux, les policiers, les officiers, pour la nini ba bolakisa ki arsenal l'auteur modèle obino bokitela ki na bunker modèle wana en tout cas pour na nini te bolakisa ngo ba côté kuna te tozeki pa na posa to mona guerre c'est plus de 20 ans na East Congo mais toza na armée oyo kudakaka na armée wana makasi nango ezalaka soko bamakesa bamika kokosolaka armée bimi baarme wana basombaka mpona kobatela bafrontière ya mboka ebimaka mpona bamakesa basala bino bango nde sikoyo banguna ya Congo mpo bamakesa wana baka bakongole te bazobunda na mboka na bango bazodefendre bino bitumba oyo bamakesa babundaka eza bitumba ya kimpeve na kisuni na bino oyo ekota na bowumbu na mboka ekota na bowumbu banda kala mpo bobima na bowumbu wana. Je pleure nde nazali nazolela maya misu donc nazwaka su pongi te banda na mona makambo wana pongi ekoma kokatanga natala mpenza boye nasuka nango basisi mpe te baye mpe na micro bazotuna yaya makambo nini ateyaka bino kuna oh donc si bovandaka wana un pays oyo eza pays mpenza oyo balobake nous avons des intellectuels na 21e siècle na 2017 boke kokanga longi ya Kongo ni mwanda nsemi bokamati botumbi balivre. Je déplore ça. Ce qui ezaki bato mosusu na bamboko nde biso toya awa eloko liboso balinga bayeba force ya moto wana eutaka wapi mpona nini azalaka makelele mpona nini boye mpona nini abangaka eloko te parce que nous les makesa nous avons bravé la peur eloko aka liboso somutaka kesa alongolaka kobanga ndenge longi atangisi biso na bukongo mutu oyo alingi kolongwa na bowumbu eloko liboso alongolaka kobanga bato baza na wonga mpepe ya wonga la peur balongwaka na bowumbu te mpe akokolongola mpe mondingani oyo akangami na bowumbu te mpo yo moko mutu apere oza nyamu na bowumbu boke kotumba ndako ya mutu bokei bokangi ye soki ezalaki bato to na bango ata kutu baza na bango bakadia mpemba mais eloko ya liboso balinga basala tozwa nanu babuku oyo toyeba nanu mayele oyo ya nzeleke eutaka wapi totanga mais bokamba ti botumbi. Ça c'est quel peuple? Tozo konte ke bato bongo un jour bakoko bikisa mboka ana bokamati livre à plein 21e siècle otumbi bokamati tout ce qui était documentation na ndako alongi batumba kaka media na bino kaka bino moka bato media na bino kaka bozo la saka biswango. Merci pe na bato media na ndenge boyaki poso boyaka te malali poso ya tomo na bato baye koboma bato baye pe na media na bango baye pe ndapo la sabino monde tokosa sa bango. Bravo, merci topesi bino merci po bolakisa ki biso me boye baki teke ekotourner le bino po bino bokanzaki ba maketa nyonso baza bato kokanga munoko ngana kokanga munoko te jamais ngai question na fo ba répondre nga pona nini na loto monaki le 24 avril basala rango na Masisi te basala rango na Beni te basala rango na East kuna te ba généraux wana pona ni basala rango kuna ba makesa ba banguna na bango donc ba makesa baza plus mabe
ke bato oyo bazoboma kuna na mboka kuna bato bakotisela biso trouble lelo plus de 20 ans bato oyo bazoya kopesa bakotisa na pauvreté ya modelo na pasi ya modelo na souffrance oyo bango na bamakesa baza banguna ya armée na biso baza banguna ya ministère intérieur baza banguna ya ministère ya justice banguna ministère ya défense donc biso tokolela pete ke communauté internationale rolobela biso mpe rolobela mpe biso te biso tokolelaka ke pa bankulu na biso yango na milimo wana oyo bandeko na biso bakufaki na jour wana ya le 24 no bango bakende kosasa na songololo bato bazeki na bango kosenga na bango sala bango mandanda bakoteli bango babomi bango o babomai na Kazangulu o baboma tutolo ya Congo Central no babomai na Kinshasa mukolo bato baki koyemba na bango nzembo kaka nzembo Afeli Kadiampa Dina Tungwa l'Afrique nouvelle sera construite bien l'Afrique nouvelle sera construite eloko mubimba baboma bato po nini po bazata na sansi te ya kotuna bakeli bato yango bazoyemba nini tala na ignorance au niveau ya boye penza après le 21e siècle interprète bakoma na bango bapare ya kointerpréter biloko ekoma longi alobaka na kikongo me okoso mpe mokongo mosusu aexplike yo pourquoi koboma mutu ake koyemba kaka nzembo ayibi te atali trouble te eloko te mais tomonaki bato yayi te mpe bazoboma basali batrouble tomona nanu arsenal wana te bato kokanga Vital Kamerhe bato ne babimi na balabala en pleine confination so confinement na bango wana arsenal oyo tomonaki na ndako alongi tomona yango te seke biso bamakesa il faut totelema photo étudier likamo mpe photo totala yango mpe na lisu mosusu donc biso toza bangunda ya Congo et puis jamais toyoka ke ntango bazotanga bato toyokaka babomaki intel yango nga lelo na kosite mpe bakombo bamakesa na biso oyo babomaki na ndako alongi po biso mpe toyoka mpe bamedia mosusu mpe soki bandi kotanga bakombo mpe bamakesa na biso mpe oyo babomi mpo bango nde baobunda kutu vrai bitumba vrai lutte oyo ezaki kolongola peuple nyonso tu na bowumbu biso bitumba na so eza moke te bitumba na so eza mpona kolongola un peuple oyo akangama toza tobundaka te ko mpona parti politique tozwa bokozi mpona bote biso tobundelaka tout un peuple oyo akangama oyo abunga nzela ya bokoko na ye ya culture na ye ya bonzambe na ye ya politique na ye makambo nyonso to na yango biso tobundelaka biso tozala te ko na yaki mpona leka liboso bafuka miloko libala te biso tosambelaka toyeti nwa na mvita ye wasila mvita mpulusu muna Congo dia mvimba donc mvita mpulusu muna Congo dia mvimba elingo loba bitumba oyo ekolongola Congo mobimba na bowumbu tosambelaka mpona congolais nyonso tosambelaka mpona mutu nyonso me ntango balobaka makambo babomi bato oyoka bamakesa bataka bango kate yango na ngai to biso bandeko na bino bayaya tomoni ke faut totelema to osekwa osoki tolobi te mutu akolobela biso aza te yango wana jour mpe ya le premier lokola président Mobutu ntango azalaka na bomoi awe asalaka atiaka journée ya le 1er août ezala journée oyo na avant midi bayekendeke mpona kohonore bamort na biso bandeko na biso bakufa kosukola bacimetière kopesa bango kopeye respect sepa na bango et après midi bozongi bokopesa merci mpona baparent na bino mpe nde babokola bino ezali journée ya baparent le 1er août toponi mokolo wana mpo biso na pasi nyonso to oyo tozomona na bandeko na biso nyonso batangisi makila banda na 1998 babanda koboma bamakesa na luozi oyo mutalando akufa bakufaka mibale mbuta mosusu wana nazwi kombo na ye te toye na 2000 te bamakesa bakei na bango mbuta na nga bakei na bango kosala marche mpona kocelebre anniversaire ya Congo Central koboma mobimba wana mpona anniversaire babomaki mutu te bayiba eloko ya mutu te anniversaire baboma bango nazoluka bakombo na bango bazolukelanga tokokoma histoire wana ekokomama tozali kokoma histoire ekokomama bakombo na bango kozala aggravé à jamais ekokende perte te tozolela na bamapota na bango yango tokona toyebisa bamapota oyo bandeko na biso wana babungi na babitumbo nyonso ezolekaka ya bundu ya Congo to ya mvita pulusu ya Congo
bamabota wana bazala rassuré que toza na bango elongo tozolela bandeko na biso elongo tokobosa na bango te makila na bango mpe ezokende na pamba te makila wana oyo ezotanga wana continue kaka kobunda bitumba toza na bango elongo tokobosa na bango te epuis tozali kokoma bakulu bapesa so makasi tozali kokoma histoire na bango tozali kokoma bakombo ya bandeko nyonso babunga bao mpe bayebi bakombo ya bandeko babunga oyo tokotanga awa te bakomunike biso boyebi deja numero ya papa bopele bobala boyebisa te pa na ye tokozwa yango parce que tozali kokoma histoire na biso bakombo na bino ekotikalaka a jamais babuta na biso na bayaya na biso bakei eza bo baza kokufa na bapasi lero na président toza na bango elongo message tozalaki nango mpona bamakesa yango wana me mpona longi ya Congo oyo aye kosangisa bamabota na mabota asangisi biso oyo Fumuki Mbangu alobaka na prophétie na 1921 que un logi viendra un instructeur oyo akotangisa bino nyonso parce que ça c'est logi soki aye te libération spirituelle kozala métrier kozala pasi longi wana bakomonisa ye pasi akondimama te bakotungisa ye yango tozomona mais tokoyebisa longi ke toza na ye elongo tozo reconnaître misala na ye parce que na Bukongo nezala na enseignement na ye longa loba na biso ke wafwa watondwa donc bandimaka mutu soko sokufi de bakomi koyeba mais biso tozebisa longi ya Congo ke biso tozo reconnaître etango aza vivre yango na journée ya le premier na après midi lokoza journée des parents to dédié yango na longi ya Congo ni mwana nteni ni makandala kosambakala ingeta ibobo. En tout cas, matondo mingi, en tout cas, Yaya Zita Sorobe, en tout cas, na démonstration, toko senga non vraiment, omeka, penda ko tia mi téléphone non pembeni po de façon que voix et kokako volume ko ozama kasi. Alors tozaya apena kati mbuta mbumba na éviter soit na prononcer comme on malamu yomoko kokana opeko se présenter oyoki démonstration oyo Yaya Zita asaliawa hein. Bongo tokoluka ndenge ni tokotuna mwa mituna na kati wana mbuta mbumba topesi no maloba o se présenter na baimbo matondo mbuta bopele kombo na ngai ko biso na bundudia Congo to bandaka nanu ko se présenter kombo na ngai ezali mbuta mbumba mayele mambumba nazali bongo mama nanga abotami na Matama Congo et papa nanga aza na moto ya Kisanda. Voilà, donc nada mwisi Matama Congo mwana Kisanda. Matondo buta na ndengo pesinga occasion na tuna mwa mutuna na ngai na landi bino na Bukebi pe matondo mingi na mama ya wana ya Nzita alobi makambo minene. Est-ce que Yaya na organisation nyonso bien contrôlée ezalaka na hiérarchie oyo balandaka pona kozwa initiative? Est-ce que yo en tant que Yaya tu n'as pas trop osé mingi te pona kozwa initiative oyo pa bambuta bavandi mais yo Yaya utelemi bandi kuzwa position? Est-ce que aujourd'hui aval ya batoka kutudia Congo po ozwa maloba oyo mutune za yo yaye matondo mbuta nanga mbuta mbumba ya solo mbuta nangai kande lekinga presse lekinga bolimbisi Yaya Nzita naza na lupila ya budi ya nzinga kota mama nangai pe nazali na lupila ya mbenza kuta tata nangai mbuta makambo to mona biso na bino je kwa biso nyonso to mona ke sala kiteke kaka Yaya Nzita mutamona kya na epte so bozo kanga malamu toza boyo na malamu ezali kaka teke Yaya Nzita mutamona kyango moto nyonso tu amona kyango mutu nyonso to amona ki oyo esalama kepa alongi ezali kolalisa batu pongi te ndenge mbuta nango tuni motuna ya solo Yaya asalaki bademache nyonso muta kosalaka
nakendeki natiaki makambo na groupe et puis ekeye pa ya ba hiérarchie nasololaki mpe na bafumu kuna na Congo balobi na nga yaya lokuta mabe nazosolola te eza kaka audio naza kotinda réponse nazwaki mabanda mena mambo te donc soki balobi no déjà makanisi wana eza malamu nayebi te sofo ozela susu baloba noke bon lokola toyebi so mabanda mena mambo te sikoyo osala nayebi te mais nazali nango na telefone na nga elobamaki ekomamaki mabanda mena mambo te likolobaki makanisi wana ezali malamu ezali lokwa mama na biso banda kolobaka na ngai mama tokoyekisa biso lipese mo ntango tozokola mama menovo tazoba na biso eza te ke soko moto asombeli oyo elamba ozela lisusu lokola asombeli oyo liputa ye moko lisusu alakisa oyo ndenge akokata ye mosusu atongela yo te donc nazwaki aval ya bafumu et puis kote mosusu ezalaki silence mpe elingi kolobaki soki bato bavandi nini elingi kolobaki basepeli matondo mutananga mbuta bopele matondo nakanisi motuna ya motuya nazalaki nango mpona pesa ye ya nzita na mokolo lelo yango wana natuni matondo mingi mbuta mbumba mais iya ya nzita mbuta mbumba azala na biso tuzo wana peut-être le mosusu okoki kosungana na mwa babiano mosusu iya ya nzita mais mpona nini hene wana acharnement wana contre le grand maître de Mandasemi, contre Bundu ya Congo, contre le Makesa Mabundu ya Congo, contre toute une nation Congo. Pourquoi acharnement wana na ba groupe ya mwa bato oyo bazako kamba mboka na biso lelo? Acharnement ezali dinani. Matondo mbuta nanga acharnement wana ezali po ete makambo oyo longi alobaka ezo déranger bango bitumba oyo bundu ya Kongo ezo bunda ba makesa bazali kokunda pona kolongola biso na Burumbu ezo déranger bango po bango basepeli bazala na bokonzi na bango muta toucher bango te muta simba bango te peuple nyo kwa maka ezali makambo bango bakota na ba religion bango bakota wana esiko bango bakenda kuna parce que mbuta na ngai kopele bobala likambu oyo ya bundu ya Congo to ya longi ya Congo elekaka edepasaka même gouvernement na biso il faut na lo ba vérité toza na tango kinatima ça l'air la vérité elekaka bango bazwaka ba ordre biso se utaka libanda oyo ezali ke musala oyo ezali kosala manangonga oyo eko paralyser batu nyonso tout monde entier yango no moni acharnement na yango moni armée nyonso eyaka mpona kobunda na mwa bato mike bato yango mpe baza na arme te mais armée nyonso eyaka armée wana mbongo basombaka minduku wana ya biso nyonso bakongolais mais bango makambo mosusu edepasaka bango na lekaka na émission moko boye nayebisaka bandeko ngabi ntango mosusu kutu nayokelaka bato wana mawa mais olieke bato wana bakomata na ignorance ya bango nde yande mawa olie ete bakomata basala ta eloko babengaka basala ta force moko boye baloba te to se déchaîner kaka na bakoto tokende tolanda moto oyo aye na makambo oyo ekoki kobikisa biso nyonso te bango bazokontinue kaka kozala kaka na bakoto bazala wana kuna bapesaka bango baordre kuna mpe bakoki kolinga jamais biso tolongwa na bowumbu soki tolongwa na bowumbu bango bakokomande su banani biso toza lokwa bambwa na bango toza lokwa batu na bango basakanaka mpo bango badominaka yango mpenza mbalo tolobi ke trop c'est trop ekomi mpenza ntango fo totelema toloba oyo ekoyeya totelemi mpenza totelemi mpe tokotika yango te mpe bitumba wana ndenge tozali kosengi mpa milimo ya bamakesa oyo kutu moi bango bazali koboma milimo na bango na makila na bango ekende pamba te bazala na biso tikino tokolonga bitumba wana matondo atuka matondo mingi ya nzita mais mbuta mbumba na meme motuna wana mbuta mbumba acharnement contre le grand maître na ba gouvernement nyonso to eleki wana sauf ya mbuta Kasavu. Est-ce que okoki kosunga lisusu ya nzita na motuna na yano oko akopesa na biso na esika wana le même motuna?
Matondo Mbuta Bopele Bobala, nakanisi acharnement, c'est clair. Et bani, il faut que la ndenge wana, ndenge ya kubangi sabatu, pour imposer pouvoir. Pouvoir ba imposer kango, na tango si bubangi si batu, pour anéantir force na bango, nde boko imposer pouvoir. Kala mingi te okoyoka, te ozali koyoka kulanda, lelo ntinu mususu abimi, balobi yende Kwatulendo mususu abimi. Quelque part kaka simano wana, Kwatulendo mususu abimi ba désigné ye. Ya ndenge kaka na pona kisasa na mboko ya biso ba désigné kana ba président de la République. Ntinu pe ba komi ko désigné bango. Ba administrateur ba ko banda mine ba poni ntinu na bango. Lelo koyoka mikolo ya engolo ba soko na zongi na mutuna na yo acharnement il faut et continuer pour ba asseoir pouvoir na bango. C'est ça mon réponse à ça na makambo nyoso kulingawa. Mais bon Mbuta acharnement ango ekosa na peut-être na moto moko. Mais kaka bakonzi yango nyoso tu baleki na République démocratique du Congo baza ko s'acharner toujours na une seule personne, na une seule organisation. Et puis baza ko soit toujours elonga te, bako ko tika pe kaka te. Mbuta Mbumba. Matondo Mbuta nakanisi na bitumba tant que na nos victoire te batika kate. Bango bakanisi que baza na victoire liboso na bango. Yango na acharnement et sukaka kaka soki balongi etumba. Mais si baza ko longa te, si baza ko sala ba plan, bazali ko échouer partout baza ko kenezela ba ko fungola, eza ko échouer ba koki ko yoka sonité, balingi ba yoka sonité. Balingi bazwa tant na bango oyo ba komema bitumba wana ba suki tango. Tango bazo ko kate, alors faut pas continuer kaka. Na espoir que un jour ba ko boma, ndenge ba boma bantu mwa mususu ba ko boma ntu wana po tika makelele. Or ba bomaka mais tout mwa ya yemba lo ya tango akila kimasa po bomaye il faut penser aux alamutwa tala combien de fois pour mwana semi et pas ibatiye wana tala combien de fois ba meki ko bomaye ba utiliser makambu ebele pour ba bomaye ba injecter même batonga mais batonga wana ya poison tango boko injecter et comme na kati ya zoto ya tumwa wana lokola za tumwa ya Katanzambe allez et se transformer et comme la positif et pour jouer rôle positif dans tout naie. Bon donc ba meki ba kulembate ba kanisi que espoir pour na bango za lobi donc bazo l'exhaleur inatimaza ba écrécer pour mama tuyebi yango makambo nyonso ya lobi to makambo lelo to komilango yango bwana il faut ba meka ki ba pouvoir wana nyonso kutanga na biso ba kombo kote o ba lekaki ba meka ki ba juité bongo yango o pe ba so tenter kaka pas continuer voilà na échec na bango ba so continuer kaka yango na Mbuta Bopele yanonanga pona mokilo nawa Matondo mingi Mbuta Mbumba ya nzita mais pona nini kaka date ya le 1er août yo poni kaka date ya le 1er août pona kolobela hein donc problème il y a les grands maîtres ne mandassent. Est-ce que le 1er août wana ezali symbolique selon Bokongo ou bien ezandengeni no mekano ko expliciter biswa Matondo Mbuta nanga Matondo le 1er août est symbolique parce que président Mobutu azongi saka biso déjà na recours à l'authenticité. Asalaka anko azaki na mabena azaki pe na malamu na ye. Oya malamu elobama na Bokongo to na biso na bomoto boya malamu bazwa kango be basaleli. Oya mabe balongolaka peut-être soko za na mpakata ko bongola nde maboko bisango type okoko sala ngo. Atika ka date wana mais mawana mona kita na keke Congo esika ya cimetière esika koma esika bat bakenda kosala ba petit besoin na ba grand besoin esika ya cimetière koma esika bat mususu bakoma na bango koya kuvanda atoboli pe cimetière azu ba ndiki batombo abatwana balongoli ba mabanga wana tala souffrance balongoli ba mabanga wana bakiki koteka sepa batiki cercueil polele
Or, biso na Bukongo, toyebi valeur ya bâtimentière, toyebi valeur ya mowe, toyebi ke mutako kende, molimo ko kende kasi nzoto ne kotikala, esengeli pe ko batela yango pona kati ya histoire, bako koyaka te awa bakundaka esika bakundaka koko na biso, awa ezali esika boye. Tomoni awa biso abopele tokendeki na mboka ya West awa. Tozala bandeko na biso bakongole bakunda bango awa bauta Congo. Depuis 1882 bacimetière na bango ezali. Depuis 1882 tokende kotala ngo na West. Tokende kotia ba fleur manini awa na nini na pays de Galles. Mais biso toyebi va yango na lokola grand maître ye aye pona kozongisa biso na culture na biso tobungisaki, aye kozongisa biso na kibomutu na biso tobungisaki, aye kozongisa biso na makambo nyonso biso tobungisaki na bonzambe na biso. Yango na journée wana ebongi penza na ye ekokani na makambo ya ekosalela biso po yango journée wana ezali journée ya bawai pe journée ya parents longi azali penza moboti na biso oyo asangisi mabota na mabota oyo ayeli biso message ya munene ya kafukafu oyo pe message wana kumukibanga alobaki ete soki longi ayete ekozala pati mingi mpo ete bozwa libération bokozela wana to indépendance spirituelle. Yango biso to dédié journée wana la matinée mpona bawei bandeko na biso nyonso bazokufa, plus précisément et particulièrement pe bamakesa parce que personne en parle, balobelaka bango te, bakombo na bango etangamaka te, biso tokotanga bakombo na bango, soki muta bofelo ko permettre nga avant aussi cette émission to soki na kotanga sikoyo na yebite soki na répondre malamu na mutuna na ye. En tout cas Matondo Mingo répondre malamu na mutuna zela no muke okoka kotangela biso solo pena en tout cas bakombo ya bandeko na biso wana en tout cas o bakweki solo pena na champ de bataille. Mbuta mbumba nga na ye no lisusu pa na yo. Pona ni bandeko na biso oyo baza kokamba mboka, baza pe bandeko na biso baindo, baza bandeko na biso ya race bantu, toyebi ke bon voilà mboka ezali ya kokonzama parce que y a la minorité tuti baye wana pona kokonza biso et bango pe baza na raison na bango ya ko s'acharner contre les grands maîtres de mandation mo azali de la race bantu ou aza koluka kolongola so en tout cas race bantu na zololo oyo bango bakota. Alors, bango, bazali na likopa na bango, donc yango na baza ko s'acharner. Alors, pona ni bandeko na biso pe oyo, baza toujours na kati na politique na mboka na biso, baza de race bantu, baza ko boya ko zonga na valeur ancestrale na bango. Ezali nini? Eloko nini eza ko empêcher bango? Eloko banani baza ko tinda bango pona te bazongela ba valeur ancestrale na bango po ko kotambuza mboka na bango. Pona nini? Eza nini? Matondo Mbuta Bopele nakanisi mobomi ya Congolais azali Congolais, mobomi ya Congo azali Congolais. Elinkoloba tango ba plan nyonso ezosalema na libanda ya mboka epai ya baile ya mboka amindele tutanga bakombo bongo na kubanga te na kutanga bakombo tango bazosala ba plan na bango. Ba plan na bango bato baza ko exécuter yango e ba Congolais baza ko se rabattre e ba bandeko na biso ba Congolais bazwi corruption bazwi avantage na kati ya mboka eza na politique bakomi bakonzi bakomi koloba bakomi bato bakomi yokela bango kaka nde baza ko jouer rôle wana soki bandeko na biso moko bazalaki koteka biso te soki bazali ko trahir biso te nde bitumba wana avec bamboko ya mike wana oyo lelo toza na bango problème nde bitumba wana se stila so bitumba wana eza kopersiste Mbuta Bopele elingi koloba ke moto bato bakopelisa moto eza bitumoko bana mboka yango wana po moto wana esila il faut kaka bandeko ya biso bachanger position mais tant que balingi mpe kochanger position te yango wana ozokomona acharnement ezocontinue bazokontinue kotungisa balongi kotungisa bantumwa yango wana bitumba ekokende molai mokolo oyo tokose décide tobima nzambe na bango wana bamemela biso
oyo basali ata efe moko te na mboka na biso mokolo tokobima mokolo tokozwa courage mokolo bato bakolanda message oyo babiso oyo tolanda nakanisi mokolo wana tobanda kotendre vers libération mboka na biso ekangami parce que biso moko tolingi kobimisa yango te biso moko toza kose plaire na situation toza nango te yango na lelo mboka ekomi vraiment la merci de tout le monde mboka ezongisima yango wana mbuta bopele na koloba na mutuna wa en tout cas matondo mingi mbuta mbumba soro pena en tout cas na yano pesi biso vraiment ya kitoko alors yaya nzita tokomi presque na suka alors od mekana ko tangela biso ba kombo ya bandeko na biso wana malobe pesa mele matondo bandeko na biso bamakesa oyo tozopesa respect milusakumula batata baputulendo lwasikila mobao ezali netiakulu kinkela baoyo bakufaki na ndako ya logi le 24 avril tokobosana bango te na mabota na bango toza elongo tozolela bango toza kati ya kondimaki bango bazosala misala na kimpeve nzangi amambo te nani kumpovila mbuta bopele ntango natiyokaki kombo 3e nani kumpovila elingi koloba nani akolobela nga kombo wana elelisaki nga nani akolobela nga kwa akufi nani akolobela ye donc siko biso tosete non 4e lufwa lwa solwa elingi koloba liwa ese pona maka donc liwa eyebanaki kozalaka abo yoka bakombo yoka basignification mbambi lukanga mbaka kukongo pambu kisolekele kivwama so kivuna ye akufaka mukolo o bakenda koyemba apeli kadia padina tungwa oyo armée na biso babomaki oyo banguna na biso oyo bayina biso penza ya koyina babetaki babomaka mukolo wana nzeza bikulu ye bamona etazonga susu te na bunker azoka te ndenge bakendaka wana ndenge bakendaka nzeza bikilu amonana te batia ye wapi bakopesa biso répondre bakoyebisa biso mpe bibembe na biso eza wapi na suka nango lutonadio donc ezali lokola bango wana oyo biso toyebi oyo bakombo nazwaki nao dans un premier temps yango natangi bango bikalusa komona batata baputuleni blasikula mobau na bamabota na bango po bamabota na bango bazolela bana na bango biso mpe awa tozolelaka bango putu moi maya misu na biso makila na bango ekotika bango te fo elanda bango tokolelela bango putu moi akongo akongo ne mwanda kongo bakulu babo bamwela kongo bisimbi bya bio o bakengelaka 4 kwa ya mukili balanda bango fumukimbangu wiza watusadisa ingeta kupoibo en tout cas matondo mingi ezali pasi pe mawa bama tata bandeko ezali pasi pe mawa mingi bandeko baza kobunda bitumba ya libération ya moindo mais moindo alinga se libéré te bama tata bandeko oh les nègres bato baloka ba nègre baza na Congo na ebite soki bakenda kotika bango na osia kalunga alors donc moye bakwa kobima po bakangola ba nègre ezate mais bama tata bandeko balandi ya Congo bolo nègre azali obligé à kokangolama de gré ou de force bama tata bandeko boko kangolama parce que mokili mobimba eza kozela libération ya Kachopa ya kati donc l'Afrique centrale Inyo de Timati le leader ya kokangola Kachopa ya kati ya Inyo de Timati Afrique centrale ce n'est Mwanda Nsemi l'homme ya ere verso bama tata bande kubalanda ya Congo bolo bolanda na bino bilanda ngulu
Beaucoup misabino babiloko bapaya bamemela ki biso pona kolalisa biso pongi. Mais fait de compte nango, donc victoire et kozala toujours na côté à vérité. Donc voilà, to komi na suka ya manaka mamiso ya poko lelo. Na kozonga epa ya mbuta mbumba azake epa na biso. Apesa mwa liloba ya suka. Bongo to wako sukisa na ya nzita. Oyo amemela ki biso solo pena tuka manaka biso ya poko lelo. Mbuta mbumba to peso maloba. Liloba ya suka. Mbuta bopele bobala matondo. Kingana moko proverbe boko elobaka epa eba Congo elobaka kana kuzingila kia kukia engoloba quelle que soit la durée de la nuit le soleil apparaîtra nalandaka mingi mutangimpi nalandaka mingi nzinga nalandaka mingi mutabamba bona yokaka réflexion wana pe na vanda na étudier yango na vivre yango na kanisi oyo nyonso bazo sime tika basalaka mais un jour tango moye kokiba eko efate makambo wana nyonso donc kana kuzingila kia kukia engoloba ke lelo baliaka lelo ya bango mais lobi ekozalaka mokolo moko o babengaka biso na bundia Kongo tolobaka kilumbu kyokyo donc ekozala mokolo wana mutako s'attendre rango te bakomona te tokotelema toko effacer makambo nyonso zolekaka na mbo ekozalaka na mokolo moko mutu moko akos'attendre rango te biso tokontinue kaka kolanda baenseignement tokontinue kaka kolanda longi na biso ya era verso tokolonga mbuta toza na désespoir te toyebi ke ekomama ya biso eza kobomba masu te isi ekomama baekri wana ekosalema matondo mbuta bopele boba. En tout cas, matondo mingi mbuta mbumba vraiment. Mes chers frères et sœurs, un homme de 70 ans azobunda bitumba ya kolibere bino. Alors donc kaka bino bato baza kobundela pona bino bokamata machette bopapola ye na moto dans l'intention de les tuer. Nyonso na po bo défendre Hippolyte Kanambe pona tuti Rwandais mopaya. Mais est-ce que vous avez mis komboso ou bien vous allez vraiment bateau oyo nzambe apuntule ndo sala? Un homme de 70 ans, un sage de la race bantou. Yope moto moindo ya race bantou kamati mbeli po papola ya kufa kaka. Pona nini ozo défendre mopaya Hippolyte Kanambe le tuti Rwandais le faux Kabila. Vraiment ezali mawa. Na lolenge oyo vraiment donc la race bantou ya Afrique centrale baza ko se comporter vis-à-vis ya colonisation ya coalition tuti na mboka na biso. Ya nzita tokomi na suka liloba na suka. Matondo liloba na suka eza okende ka tudre pa longi tokutana ani na 2015 na solola kana longi na episaka longi ke ngai ndenge na yo tiyo longi aloba na ngabo tangu mutakimango abande koloba na 1921 tokozwa timpwanza batu musu bandoko mona ndenge bakata batu maboko lelo ndenge toza lelo azo apana ndika zo ba mama kipwanza bamone ke lokwa mutu ebouger abi ezwa kita oyo koka kozwa juste pona na kende ka ndenge mona na maloba buta bumba lobi ezwa kata oyo kozwa jusqu'à 1960 pe kozwa indépendance combien d'années 21 ans et 29 ans longa lobaki e kozala pe kaka bongo il m'avait juré atombola ki lobo misapine mitano abi je vais détruire la colonie belge abi je ngabi longi lokola ka ko lobi bo devanga ponga déjà na za combattant à première ère buta bopele biso to ba combattant à première ère so yo na yuke ba combattant ya ndika na kata ba combattant à première ère biso to à première ère ya kolobate ko biso te petozali na kipepe lokwa na kisuni libération to luka ya kipepe na kisuni ya peuple Congo na peuple na kandandombe nyonso peuple noir
bakonzi na biso esengeli comprendre ceux qui va comprendre te eloba nango longi ya Congo ne makandala koti ya mbakala malheur à ceux qui comprennent toujours en retard ingeta muzola munganguye mulendo matondo mingi ya nzita solo pena na ndenge ozalaki na biso na pokwa na lolo na kati na Congo bololo pour la première fois en tout cas mama batata bande kolandi ya Congo bololo tala tokomi na suka ya manaka mabiso mapokwa malelo awana tokute na bino isusu mbala ya sima mama batata bandeko. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Nemwanda Semi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Matondo. Makanda mava musa mabudu kayozama Osawe nina ninga masina makikulu Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya madina tungwa Afrika ya Afrika mene tungwa Afrika ya Afrika ya madina tungwa Afrika ya mene tungwa Kesi ambaya mbita tetima na kukongo Ipanza kya Kongo yekivuka kya timanzi Devi ambaya mbita tetima na kukongo Kongo ya futuka Kongo Devi ambaya mbita tetima na kukongo Ipanza kya Kongo yekivuka kya timanzi Devi ambaya mbita tetima na kukongo Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya madina tungwa Afrika ya Afrika mene tungwa Afrika ya Afrika ya madina tungwa Afrika ya Zakuza kuna tatuza sosina katulwa Ulusolola batata mapungu tulendo Siku mina zone za kwanza zinatungwa Yevuka na ukivuka kantimati Zakuza kuna tatuza sosina katulwa Ulusolola batata mapungu tulendo Siku mina zone za kwanza zinatungwa Yevuka na ukivuka kantimati Afrika ya Afrika ya madina tungwa Afrika ya Afrika mene tungwa Afrika ya Afrika ya madina tungwa Afrika ya Afrika mene tungwa Siku mina zole za kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kyantimanti Siku mina zole za kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kyantimanti Afrika ya Afrika ya madina tungwa Afrika ya Afrika mene tungwa Afrika ya Afrika ya madina tungwa Afrika ya Afrika mene tungwa